Mwa songi songi ndenge makambo ebandaka ndenge ya kolongola Kabila na pouvoir ba biso oyo tozala na yoka na ko nayebi biso verite. Nini? Songi songi bino ebanda mpona kolongola Kabila na pouvoir ba biso oyo ba maître Bouba tozala wana. Nazoyebisa yo nayebi yango de A à Z. Tout ce que lui se faire kolinga basi ya bato. Azwi mwasi ya Juda akomisa mwasi na ye. Voilà, kozwa bana Juda abengaka bango ma fille po ya na bala likolo bana Juda. Donc omona mutu moko donc aza tout ça ça fait partie ya donc ya yaki na mboka na posa neti asakana na ba congolais. Nani? Kamere mutu loka kamere ta elongi ah mutu loka pastèque. Mutu abongo vraiment donc akozwa mwasi loka Amida soki na pouvoir te. Amona yo, amona yo. Eh, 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 eh. Donc mboka bato bazoda ye bino bokende bato toke konégocier. Aza professeur ya économie eh. Kasi bayebi makambo Oui, professeur ya économie ya pyramide renversée. Ça veut dire quoi? Ah, mais oui, David Wembe. Ameri naza bongo. Mais oui, aza aza na bon, ata ko nini ko défendre thèse na ye, bon. Eza normal na Congo bakoma bango mpe kaka professeur okomi no kaka. C'est normal, mais ya pyramide renversée. Ça veut dire que esika osala économie wana ya komatisa mboka no lokola ba Aliko Dangote milliardaire nigérian ba grand prêtre bango wana il a fait fortune na business mais yo ozo otangi économie oyeba ndenge nini yaka na kodejouer l'état. Kamere atanga économie mpo ya koyiba nde Congo. Ah, wana kosala de kodejouer l'état abetaka ah. mafia na ye bambolokoso na ye banini akoti na kati ya sala opesa cours. Ah, tisele bamona yuma wana obana otika bakamere basala baje na bango ya epola wana tu verras bakofaire sauter bango rapidement. Tshisekedi aotika kamera asala baje na ye. Ayebi sala na oh, abimisi soki na mpasa tu vois non bashole bango bakomi na panique président azoloba te il prépare quoi. Omoni yango ndenge nini bashole euh, senko senko bakeluka Corneille Nanga ti place oyo azoboma ba congolais mm. Église catholique mm -hmm. protestant basoli na ye mm. Omoni yango ndenge nini? Mais eza na sens te mpona apesi wana permission bakende. Non, euh, église eza au milieu du village. Te wana eza au milieu du village ekomi na suka ya village. Cinco. Oh. Nde bakende luka nanga. So moto ya mpasi. Ekomi. So na mito batumboli kanda na congolais babi dimanche oyo basambela te. Zero mwa bateya te. Dimanche ya semaine oyo basambela te. Soki na ba congolais babangi na ba ambassade te ya ba Angleterre banini bake panza. Kaka kobanga église catholique. Basambi basanga mosusu bakozwa ba te guruma. Zero mwa ba théâtre. Par rapport ya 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 André Kimbuta Leo Sommet azali soki gouverneur ya, ya Kinshasa mais tala ba nzela ba Croix Rouge Kabinda nyonso poto poto ngungeke ezongi mais Leo Sommet ba boye ba musicien zando salite tout ça ba gouverneur ya ville mais otali nano dotation ba tenue ya ba ya ba policier kutu mawa trop bazo préférer batika policier akengelaka indien na AK 47 arme de guerre yo mona mona mboka nini nde ba Leo Sommet wana. Oh Constant Omar l'homme moderne soki bapesi mbongo kaka ya ba joueur ye moto liboso ya kokata bana bato balaa. Soki oyebisa nga soki bakomi tata na yo ebembe eza na se boye etanga makila okunda ye to ovanje ye nano liboso. So imagine toi ce que Koffi, Werra, JB, Héritier, ba bango nyonso basangani bayeba nzembo neti ya We Are the World. Nde bando ba ba franc congolais ba d'autres ba tuya musée. Mona ba nzembo patriotique pona Congo. Pona Congo na biso faut basenga ba nzembo moko fort. Si moi j'étais Werra sa place, tele ona nga sala. Na koleka bana na media, na bite. Ba ndeko na biso bana guerre bana front. Nga Werra sona leader d'opinion. Salle oyo toluwa yango, tobeta concert le 15. Recette nga na kozwa nga Werra son 30% ya recette oyo natinda ngo na ministère ya défense. Basombi ata basoda na biso mai na front. Tu verras soki ba congolais bakoya te. Awamba nini? Na temps oyo ndenge guerre eza na, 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 na mboka ah. Concert ya Werra eza mpenza te amema comme concert. Eza ne pas il faut donc na biso faka changer méthode. Kaka bayokaka ba guerre ebandi. Ya muta stratégie ti. Mais kato babenga ye na courant moko akendaka ye héritier Kakol, Thierry Mobrata na Celeo kene kene bakendaka courant yango wana. Aya atalaka bitefa na bana nzembo bazulu bayembaka Mandela mpe azalaka na kati asala yango oyo Shaggy alandelaka ye ti na Kinshasa. Omoni eloko abetaka etouche mitema ba sud africain eningisa kora ba minutes oyo eloko tozela mpo bawera yango na mpo na mboka na bango moko mayele esilaka mais mpo na kosepelisa baninga kuna oyo eza na rien à voir na Congo mbangu. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Ya kolanda émission na bino bolingaka mingi. Donc on est sur www.idéologie TV. David Wembe, masolo ya balabala, comme d'hab, nde nayebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalakisaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. Donc balabala toza obligé ya kolobela tout sauf rien. O politique, o musique, o sport, nyonso oyo kaka esalamaka na balabala, toza obligé, il faut tolobelaka yango. Donc lelo na balabala toza na maître Bouba le prof, et avec maître Bouba le prof, on va se parler à long et à large baréalité oyo ezoleka na mboka Congo, e ndenge nini bacongolais tokoki kose comporter na minute oyo. Maître Bouba, boa tarde. Boa tarde, David Wembe. Bonne santé? Ouais, santé bien, grâce à Dieu, comme toujours. Donc, plaisir à toi, Romain, une fois de plus. Basango ya Congo, maître Bouba, selon yo, biso toza mosika, tozomonela Congo na minute oyo ndenge? Bon, basango mboka na biso, j'ose croire, yo na ngai toza tout le temps connecté na réseaux sociaux, hein. Ozomona vraiment que santé ya mboka na biso, politiquement parlant, eza en pleine crise. Donc soki Congo ezalaki mutu, lero oyo il faut ezala na coma. Hein? Ah ouais, je te dis la vérité. Donc soki Congo ezalaki pena mutu ya ndenge azobela wana, crise aza nango, fa aza na coma. Na soins intensifs. Na mpenza. Soins intensifs, donc botala kaka. Moribond moko. Donc vie na ye akufa alobi. Kokufa alobi te, mais aza 50-50 quoi. Soit akobika, soit mpe akoyebela. Donc mboka eza mpenza bien te par rapport ya baproblème politique, parce que la politique gère tout. La politique est le dénominateur commun de toutes choses. Parce que si tu ne t'occupes pas de la politique, eh bien la politique s'occupera Voilà de très bien de toi. Vraiment. Et en moindre détail. Donc olinga olinga te, la vie d'un homme, c'est la politique. C'est la politique. Donc yango wana masolo ya balabala, qu'il pleut ou qu'il neige, donc toza na biso obligé tobeta masolo ya politique. Donc bomona yango normal, hein? Boloba te: "Oh, David, yo ma..." Non, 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 non. Politique, ata yo olobi yo kobeta yango kara ye koyela yo. Ah ouais, wana eza inévitable, eza inévitable, po bango nde baétablissaka baloi, baloi oyo etambwisaka l'état. Parce que toyaka te, l'état, l'état c'est quoi? Nayebi ke bamasolo ya balabala, bagrand spectateur balandaka biso, baza bato mingi batangi, donc na respect mpona bango kote wana. Mais nabosanaka mpe te bandeko na biso, mpo tona bacouche ya société, oyebi. Bon, et l'état eza nini? L'état, c'est eza groupe ya bato oyo baza kogérer mboka, donc groupe ya bainstitution. Ozomona parlement, armée, présidence, tous ces gens là, bango nabengi l'état. Ozomona, donc soki so l'état eza na baproblème ebele, bacarte ebetama trop depuis Congo ezala Congo. Bato oyebaka te likambo nyonso, tokosala ngo mwa rapidement, to récapituler rapidement. Depuis Congo ezala Congo, pourquoi anomalie wana esilaka te? Lelo toza 21e siècle, toza 21e siècle, David, kobosana eloko wana te. Toza 21e siècle, mais toza na retard, on dirait toza na ba 1950 mentalement, je veux dire. Ozomona po bainfrastructure na biso na Congo, ba les infrastructures eza nini? Biloko bato basalaka, ezala les infrastructures immobilières, ferroviaires, routières, maritimes, eza ebele. Parce que bainfrastructure immobilière oka bandako to routière, banzela na biso, la majorité des cas, so otali Kinshasa, ezaka carte ya Kini oyo badessinaka epa babelge. Donc le et après ya Kinshasa eza te, tu vois. Mais so omoni démographie, donc nombre ya population esa nini, augmenté makasi. Wabiso Kinshasa esalamaka mpona 5 millions d'habitants, mais lelo to nayebi te, fois 4 peut-être. Ba 20, ba 20 quelque. Vous voyez un peu? Fois Donc, 4 vraiment. Fois 4 population ekomi. Donc nayebi te, yango moni ekomi difficile na bato oyo mpe baza corrompu, bo badirige mboka, bayeba nde nini ya kosala baassainissement, ya kofungola mboka ndeti Angola asala. Omoni ke kakwaku eza danze na ndenge nango, viande eza danze na ndenge nango, kilamba kiashi ya danze na ndenge nango. Chez nous, ce n'est pas le cas. Au moins ke Maluku abandonné na propre sort na ye, à peine nsele nde akomotonga, batonga ye mpe d'une manière désordonnée, parce que eza cadastré te. Façon Angola azwa idée ya ko baplace oyo ezalaki inoccupé, bacréer yango baimmeuble, naloba ata bongo. Na Congo mpe bazwaka idée wana te, ndesi bakote wana, ndesi bamaluku bantsele wana, batongi basite moko du nouveau quoi. Bon. Congolais azwaka idée wana te. Bon, David Wembe, nazwi chance ya kozala comme garde corps rapproché. Na année 2017 2018 na mboka ya Luanda, nazwi chance wana kozala comme garde du corps rapproché ya Adolphe Muzito. J'ai eu la chance ya kokutana na José Eduardo dos Santos de son vivant. Mwa songi songi ndenge makambo ebandaka, ndenge ya kolongola Kabila na pouvoir, babiso oyo tozala nayoka na nayebi biso vérité. Nini? Songi songi bino ebanda mpona kolongola Kabila na pouvoir, babiso oyo bamaître Buba tozala wana. Nazoyebisa yo, nayebi yango de A à Z. Nga nazala wana. Merci. Ocomprendre? Eloko etina te ke non, mwana ya vie na biso Gizenga mpe ya sonam Lugi Gizenga kufa, nga nayebi yango po tozala tokuta mpena na Ndwalo mpena do grand prêtre lokola lelo ere bavie babendani lobi mpena donc lomaka barba yawa. Ngai oyo babino batuti balandanga ti wana asa na Chetemba, batuti balandanga mpena non neti kaka cadrement ya amonanga ye moko, amonanga neti biloko ya mboka efonctionne, amonanga na change abisango: "Toi, je te vois comme tu es un tutsi." Ngai bi oyeba aya apesanga mbote ya loboko, napesa ye kulu. Okocomprendre? Donc makambo elobama, omoni kaka eza kaka brèche na fungoli, mais sotali kaka Maluku ya pamba. Kinshasa tookipaka 20%. 20% ya terre nde esika bato nyonso tofinana wana. Omoni le reste, mpo soki osala voyage ya kokende bamboka lokola baKikwit to baChikapa na nzela mabele, ocomprendre oyo nazoloba nao. Kinshasa eza na de Saïda, Saïda ya suka, onakoyeba 3 de Saïda nini ya Bakongo, ya Bandundu na ya Congo Brazzaville, eza nzela mai. Quatrième eza ligne aérienne okeba Poto, tout ça, aéroport. Mais na nzela moko ya mabele ezaka na de Saïda na Tshangu ya nzela kokende, donc national numéro 1. National numéro 1. Yango wana nzela Tshangu ekenda ti Lubumbashi. Nzela soki okende kaka tout droit, tout droit, osisi Bandundu, okoti Kasai, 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 okomi Kananga, Kananga, Mbujimai, Mwene Ditu, osemboli ti okoma Lubumbashi. Nzela wana Kingasani. Nzela wana Kingasani. Route numéro 1. Ti oke Kasumbalesa, okoti Zambie, dusoli Zimbabwe, ti okoma Afrique du Sud. Saida wana omona kenda Tshangu wana. Siko oyo ya biso ya Bakongo oyo oyebika esika wana kaka ya bamwanda na biso, apo okoma tika Binda ya ndenge Angola, osukeli wana. Osuki wana. Donc par là je veux dire quoi? Soki obandi Kinshasa, bon, bandi ndenge nalongwaka, oleki aéroport, po soki olongwa wana batongaki nano te, okei okomi na Grand Libulu oyo aka Grand Libulu osomona kuna nzela ekomaka fasha moko, donc ekomaka kaka bande moko. So moninga azoya, do faut olembisa moke po ezalaka mpe courbure. Grand Libulu, boke bosemboli yango pa descente ya Mai Ndombe, po mosu akasa Mai Ndombe akaso na Bandundu rien. Mai Ndombe na kati ya Kinshasa. Est-ce que vous comprenez? Donc Mai Ndombe ezalaka na kati ya Kinshasa. Ere bosali descente yaka 7 km ya descente, papa, na ngomba ya 10%. Donc soki oza na ebandela kokita ngomba mwa Mai Ndombe na se loka mosapino boye, donc moindre pépin boza te. Okita wana ti bokoti na pont, bokati po bobanomata lisusu 7 km. Doso afo chauffeur na nzela wana osenga otika vola, ocomprendre? So bosisi montagne wana Mai Ndombe, ale banosembola siko kisela ya kosakala te. Donc kare pene kotambola une très bonne partie ya distance neti dongwa awa ti na Kilamba, na ville ya Kilamba, nde okuti sikoyo péage Au revoir Kinshasa. Est ce que ozomona distance eza? Nde omoni sikoyo péage pene ya Au revoir Kinshasa, plateau de Bateke nyonso oza na kati ya Kinshasa. Donc kini tovanda kaka 20%, tofinana na babandale na biso, bamonga fula na biso, baselembao na biso, babumbu, bangiringiri, bakasavubu, bagombe, balimete, balemba, batete, tofinanela wana. Mais bato nyonso bavandi wana, soki okotia bango na biso tu, tokokoka kaka na Maluku ya pamba. Tokoka te espace kutu. Ekotikala liso ebele makasi. Zwa sikoyo Kimbanseke oyo asembolaki na ti Bakongo, po Kimbanseke akangami na Bakongo, Maluku ye akangami nde na Bandundu, tu vois? Donc Kinshasa, bainfrastructure batonga eza vraiment respecté te par rapport à awa. Mpo na nini nyonso wana? Parce que bato oyo baza na pouvoir, mon cher, bazokɔta na bavision un peu décalé. Mboka esalaka continuité. Soki omoni na États-Unis d'Amérique, bato babanda États-Unis basala constitution etikala. Ezala ye David Wembo okomi président États-Unis, il faut respecter kaka constitution na bango. Donc les États-Unis voient que les intérêts premièrement des Américains. Donc oyo eza savi naloba première Angola, seconde Angola. Angola poche nde bino bamosusu so baaméricain baza bongo. Donc si fa nyata yo mpo bango basala makambo na bango, en tout cas okonte te, okende. Mais soki osala na Congo, première constitution ya Congo, eske yo nanga toyebi yango? Toyebi yango te, mais ngai na constitution oyo ya lelo ezali, nakotangela ata ba deux trois constitution seulement oyo ezopesa bato bananga wana mitu, mitu makasi ya kosala oyo bakosala, parce que eloko esimbi mboka ya constitution, mibeko mare mama na likambo na biso ye wana. Soki bozo respecte yango te, il y a pas de pays, mon cher. Ozo comprendre? Et qui est à la tête du pays? Ebandela bika, tosala ma récapitulation rapidement. Ba grand père na biso bake bazwi indépendance. Est ce que na table ronde yomonaka tutsi rwandais? Hein? Naotuna oti totanga bachikiti, éducation civique et morale, histoire ya Congo. Est ce que yoyoka nkombo ya tutsi rwandais nini na bavie na biso, bakokobare na biso bakenda kosenga indépendance? Azalaka yango, nazalaka te. Tutsi rwandais. Auta parce que bazalaki te. Oyo ndeko ya Kagame moko boye. Parce que baparti politique ya makasi eyebanaki. Vie na biso Mbuta Kasavubu ayaki na Bako, Alliance de Bakongo. Donc kuna soka mokongo te, oyano te. Oh, yo asi balkanisation wana ebanda lelo? Balkanisation ebandaka nene ebandeli ya Congo. Naosala eloko récapitulatif, ocomprendre le problème. Donc vie na biso asalaka yeke non, Abako, Alliance de Bakongo. Kuna soki ozala mbuza oyo na moshilele oyo motetela, koyano te. Donc kuna fo ozala kaka ngwankasi. Sikoyo soki ye epanzi na biso empereur Muloko nani Muluba wana asalaki mpe aye parti politique ya Grand Kasai. Donc kuna soki Moluba te to moto ya Kasai te, tu n'es pas le bienvenu. Et en plus bango baki tribal, faut ozalaka Baluba. Donc bashilele, baoyo susu banani oyo, bakuba, basombe, basekamufasi na Chiluba mpo ozwa mwa souffle. Osoki ngo babinji, babikolo wana ezalaka batandasa Baluba wana. To soki olobi bongo te, baomona mpe kaka marginalisé. Soki okendaka tanga kuna, Moïse Tshombe bayi mpe na bango parti politique, donc bakatange. So les deux petits yango bisa, deux petits partis politiques ozalaki mpona bacongolais nyonso base retrouver, ezalaki mibale: PCA, Parti socialiste africain, wana yaki ya vi na biso ya Mbuta Gizenga, mokolo palo wana, na MNC, Mouvement national congolais, ezalaki ya koko na yo Patrice Emery Lumumba mpe ya sonam na lela ye mabe. Donc kuna soki oza n'importe quel congolais, okozala na parti ya bavie wana te. Mais oyo etikali wana, oyo Kalonji Mulope, soki Moluba te, oya te. Soki epa Kasavubu, soki mokongo te, donc tu n'es pas le bienvenu. Soki epa Tshombe, soki akatange te, donc okomeka kotiaka pacha te. Et en plus, Moïse Tshombe, bato bayebaka te, c'était le premier congolais millionnaire. Moïse Tshombe ati mwana ya Mwata Yamfu. Ocomprendre? Le premier congolais millionnaire. Mpe en plus na baépoque nini ya baza nano sous colonisation belge, mais bango bayina bamillionnaire. Donc Batshombe, bafamille moko boye lelo bango fo baza baoligarque congolais, fo baza na oligarchie congolaise. Donc totalaki ngo tola mposa mbongo te, toluka nano famille ya Batshombe kuna, mbongo ebima nisika tokedefa na epa mindele. Mais asambria na ye bamindele ese oyo comprendre te, bwana province le plus riche salaka sécession di. Donc mama monanga asala ba théâtre de chez nous, ese esalaka pa olonga te, parce que moto abanda mamba sécession lokola Moïse Tshombe te. Yo taka monene ya Katanga nde ya gayar po kiva na moke eya neti deux fois ou trois fois Kinshasa. So tala Katanga, le grand Katanga boli te. Sikoyo asala pena sécession na époque wana, mindele baza nanu oyo bakokomisa mpe pays esili mpe babebani. Mpe en plus babelge baya, baflamand na bawallon, entre bango mpe bayokanaka te, oyebi yango. Donc babelge bakonza nanga balega biso makambo na bango na bacomportement mabe ya kotiaka tribalisme. Bango moko kuna na Belgique bayokanaka te. Baflamand baza banéerlandophone, balobaka néerlandais oyo elobaka na Hollande, oza comprendre? Bawallon nde baza bafrancophone, babureaucrate bani wana cope na bango. So baflamand baa babusinessman, côté Anvers ezalaka te, côté Mamadiama wana. Bango sikoyo bato wana bazalaka na Katanga, bango nde banda kotya. Sikoyo Moïse Tshombe show kata kaka salaka république, asala mpe république. Moïse Tshombe asala armée, Moïse Tshombe aimprima mbongo, Moïse Tshombe papa na drapeau na hymne national bakatanga ezali. Est ce que nanga asasala yango? Nakoki mpe kosala. Akokoka te, parce que lelo ya 2025, papa, lelo tona monde Android. Goma na minute eza na maboko na ye. Goma yango eza na maboko na ye te. Goma eza divisé, eya yango aza na Kinshasa, mais okangi kaka Tshangu. Ocomprendre ndenge bango bazali? Okangi kaka Tshangu, ebongo mo amba nani Lukunga Luseke. Mais au fur et à mesure aoya malema. Au fur et à mesure mpe kote mpe bakongolais mpe bazo réorganiser. Yo kasi Tshisekedi ndenge aza na président na biso, nde aza wana, aolinga défaite. Mpo na minute yango momonaka kino e nazaka ngai na peuple. Po bato tout ba collaborateur nde nyonso ba ba très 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 dangereux. Ba collaborateur ya Tshisekedi. Bango tout ba mafieux. Ah. Ba businessman. Ezala ba Kamerhe. Oh ye kutu ye kutu ye omoni. Ya makambo mosusu oyo soki ba guerre ekoma niveau ya volonté ya Nzambe, mon cher ami. Donc Nzambe nalingi ke ekoma boye po autrefois le malheur bon. Le malheur est bon. Yo oza bongo ngai ya makambo soki na vie. Ebeti yo pene ofandeli te falaki pene ya makambo. Soki eyaki pe te mais naza oyo naza lelo. Donc Tshisekedi amoni yango. Tala ke ba Nicolas Kazadi basala ba surfacturation 350 millions de dollars ya eza awa. Toyoka yango na sango batia ata 20 millions de dollars awa. Oyo ba vertige ko 350 millions mpo na forage na kotia ba lampadaire esalema wapi ata na États-Unis. Moi président okotela bango non, ce sont les acharnements. Moto asala mabe yo okotele mpo boma moto na ndenge moko pacifique. Mais oyo bango basala yo image na yo président nde esala nini ezobeba. Kamerhe alia 50, c'est pas 58 millions, 57 millions de dollars pour na ba projet na bango ya 100 jours. Hein. A débloquer la wana. Wana ka pona construction ya maison préfabriquée. Est-ce que na Congo wana toza na IBTP ti ba ingénieur bango ba travaux publics, toza na ba maçon batanga na ba INPP non? Bakobeta pe ba ba palais danse, bakoza ba capable. Mpo nini te kozwa mbongo wana 58 millions kotia yango na Congo? Ba entreprise na biso c'est ba Malta Forest na oyo mosusu na 17e rue, le nom m'échappe, bazwa marché wana parce que bacongolais basala bango bameka kocrée eloko. Même génie militaire, bango moko baingénieur militaire bakozala. Bozwi ma main d'œuvre, bapetio basisa na baINPP wana na maçonnerie, bopesi bango baboulot. Botali baekole na biso oyo eformaka bana ti ba Itibumu baka makasi na construction. Donner cet argent ezala distribué na bacongolais batonga bacamp mpona bamilitaire. Mais ye abimi fana memango epa baturc yala baturc batali mboka oyo baa maboma. Comment baya kosomba ba maison préfabriquée tandis que na mboka moko bana main d'œuvre? Donc Kamerhe préféré angindisa baturc oyo aliaka oyo eza likolo. Wa moto ozoloba wana aza professeur ya économie se bayebi makambo. Oui, professeur ya économie ya pyramide renversée, ça veut dire quoi? Ah, mais oui, David Wembe. Kamerhe naza bongo. Mais oui, aza aza na bon ata nini kodéfendre thèse na ye. Bon, eza normal na Kongo bakoma bango mpe kaka professeur okomi no kaka, c'est normal. Mais ya pyramide renversée, ça veut dire que esika osala économie wana ya komatisa mboka noloka ba Aliko Dangote, milliardaire nigérian, ba grand prêtre bango wana, il a fait fortune na business. Mais yo ozotangi économie oyeba ndenge nini yaka na kodéjouer l'État. Kamerhe atanga économie mpo ya koyiba nde Kongo. Wana kosala de kodéjouer l'État, abetaka mafia na ye, bambolokoso na ye, banini. Akoti na kati ya sala opesa cours. Ye apesa cours kote. Apesa cours mikolo. Est-ce qu'il a ce temps, au moins le temps de donner cours? Akokendaka omoi bafoto te. Bango ana temps te. Un professeur azalaka toujours omoni, soit, mon cher, on ne peut pas servir deux maîtres à la fois. Omoni charge wana, ozala deuxième personnalité ya pays au parlement, ali deuxième pouvoir. Sikoyo kote baloi oyo ya mboka esalaka ezalaka éligible, kote basolamaka mutu mutakala ya mboka ezalaka traité kuna. Mais yo oza président parlement, oza kopesa biso na image moko négativiste, image moko boye ya kodécourager basoldat na front, ya kopousser président kende kokosala nini, kocollaborer te mais konégocier. Parce que mot négocier, c'est en quelque sorte le négociateur et le négociant aza moto neti aza kobwaka bagan, abwaki donc drapeau blanc, osenga paix. Soki yo oza na force, donc yo nde okogagner. Moi, je négocie mpona tika. Donc on ne peut pas négocier aussi longtemps on a 25 provinces intactes. Donc baadresse kaka province moko, est ce qu'on peut aller négocier logiquement par là? Non, Kamerhe, selon ye, amoni ke oui, tokokoka na biso te korécupérer province wana kaka moko. Selon ye, donc omona. Yango wana amoni ke négocier. Vision na ye eza moke. Déjà Kamerhe. Baza na bavision te bato wana. Yebisaka bambongo nyonso bayiba wana, pourquoi baza à mesure te ya kosala banzela incondu songe, banzela mpena ke eza na baqualité ya bastanding international? Yo na mboka nini omona 1 kilomètre na nzela ekute 1 million de dollar? Ezalaka na Congo démocratique. Goudron eza nano très moins cher, kayasi bosomba te, ezalaka nano na Kinsuka pompage. Babuka-buka. Nsima bakoza sinati na nsima silu. Soki omoni ekoki te, bosengi renfort na Ngola na nsima ebele. Ça ne coûte rien. Awa saka esenga combien? Pas même 10 dollars Ngola. Donc mpona kosala banzela epa na biso, tosala banzela rapidement. Banzela mpe nyonso te batiaka yango kaka goudron. Eya banzela mosusu basala yango mpe en béton. Tomona même na Paris, mona batika mabanga, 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 même na Brésil, mabanga, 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 mpo asopi kaka zelo, c'est fini. Eza bafaçon mpo asala banzela, ezaka te ya goudron mpo osalaka babudget oyo moto ya finance asigne, portefeuille asigne, babimisa mbongo, batie surfacturation. Bacongolais basala mal payé, etali bango te. Bafutaka bino ba 100 $ par mois, vie très trop cher, etali bango te. Mais mpo balandela bamillion, bale premier bazwi bamercenaire, bafuta bamercenaire soki 10 ou 8 000 $ par mois. Yango mercenaire yango aza cyborg to aza robot. Donc ye na sens ezwaka ya kokufa te. Bacongolais oyo bandeko na yo bazwa basalaire ya mikie, basolde ya pa pamba, franc congolais. Mais soki otala bamesali na Goma, bamercenaire bango batia motema, qu'est-ce qu'ils ont fait? Bake kose rendre epai ennemi, bakosala bango eloko te. Basima nzela, basani bazwa na mboka yango, badame balala obino kopesa bango ya ofele na complicité ya bagénéraux. Vraiment. Vous voyez un peu? Donc, chez nous, nous avons des gens na posa ya kohumilier pays lokola Congo démocratique. Bapays mosusu bana mosika bazo comprendre: non, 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 sans le Congo, l'Afrique n'est rien. S'il vous plaît, maître, na kata o te. Oui. Avant tokota nano lisolo ya basango nde bakendaki koluka nani oyo? Kagame. Kagame. Baluki mpe bakutani mpe na Nanga. Komona parlement ya Union européenne bapose dossier na bango mpo basolola, bazwa solution mpona makambo ya Congo. Mais parlement congolais bakefana na bango na bandako. Kasi ya na biso, parce que tona batraître au sommet ya baresponsabilité ya mboka. Moto oka Vital Kamerhe, moto na minute oyo fazala pendu. Enfin, ça badéputé. Il faut eloko osala yango rapide. Tout le temps boluka ndenge ozwama na mboka. Cellule de crise, faut ezala cellule de crise. So likambo batayelaka ata 30 cm kaka ya Congo, so tovanda, batelefone lela bango, réunion urgence. Bango basali. Bagénéraux boya, papa na bia Kamerhe, c'était civil. Attention, apesa pistolet, bobeta te. Mama na simpumbu ya lelo ti lobi, tout ça lui se faire kolinga basi ya bato. Azwi mwasi ya Juda, akomisa mwasi na ye. Voilà, kozwa bana Juda, abengaka bango ma fille, oya na bala likolo bana Juda. Donc omona mutu moko aza, tout ça, ça fait partie ya yaki na mboka na posa neti asakana na bacongolais. Nani? Kamerhe. Mutu loka Kamerhe ta elongi, mutu loka pastèque, mutu abongo vraiment. Donc akozwa mwasi loka Amida, so aye na pouvoir te, amona yo, yamona yo. Donc mboka bato bazoda ye, bino bokende bato konégocier bi Tshisekedi ya motema malamu. Un jour bakose souvenir point eloko wana. Si c'était moi à sa place, na faire sauter au cervelle rapide. Oza na inutile, apesa chance, tu sers à rien, tu es bon à rien. Un président ya Assemblée nationale, batate territoire na bino, ovanda okangi maboko. Après baono tozotourne en rond. Président ekomi si aza biso neti makambo neti ke président asala nini, azoboya mpo bato. Mais or président baki soki à la moindre escarmouche, na kovandisa les deux chambres, bapesanga permission wana. Atiaki sikoyo logique ya hiérarchie fonctionnelle ya démocratie, ndenge ndenge ezalaka na logique des choses. Mais lui, il est le garant de la nation. Ayebisi yango, tovanda oza décision jusqu'alors, tu vois, po oyo eyinda président abima mabe. Ere barebele bakoya, bazwa su baposte, basala su na gouvernement wana ya transition, ndenge ezalaka na ba 1 plus 4. Ozonga bato moko baza sans vision, borné à cause d'argent. Ebongo baza noni bati wana bapays étranger. Lelo oyo Trump na Cyril Ramaphosa basopose po ani, mon cher. Tala kaka keno yango Congo, faut ezala kaka omoni RDC, faut ezala kaka. Ata nde basala biso neuf pays limitrophes ya bavoisin. Na numérologie ya système mystique, le chiffre 9, ça représente la fin du cycle. Reprendre, entouré na neuf pays, Congo ya mboka moko mystique et mystérieux. Cyril Ramaphosa azokɔta makambo mpo ayebi Mobutu alobela bango tone ba 1974 ya apartheid. Donc kuna mindele ya colon ya baallemand wana, baanglais na banéerlandais oyo bakolisa Afrique du Sud, donc bango bavota baloi, banoir oyo bakutaka bakolo mabele bakozala mabele te. Mindele, donc 72 % mabele ya Afrique du Sud mobimba eza ya mindele. Donc bapreuve nyonso omonaka na ya kitoko na baJohannesburg, baDurban, baPretoria, baCape Town, ya mindele. Mindele mpe baza trop na mboka yango. Yango na biso yo, eza loka lopango papa atika locataire aye otonga bandako na kati. Sikoyo lelo Cyril abi non, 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 c'est pas normal. Comment yo mutu moza mabele, des fois pe osalaka nango eloko te, il faut to récupérer, ekomi problème. Oyo tokolongola ba aide na bino, epa biso banso bolongola ba aide na bino, osali nini? Bolongola. Po ayebi ke non, Cyril Ramaphosa, c'est le BRICS. L'Afrique ici, c'est le BRICS. Et en plus, okoki azokota makambo ya Congo, c'est que ye nde azali base arrière. Liboso base arrière na biso yaki Angola. Basukoyo omona wana eutaki awa. Ngai avanda na Shikala. Ngai avanda na nsima président ya République. Toyebi makambo mosusu avant bato nyonso bayebaka. Po tovanda na bakodo oyo basala na présidence, toyokaka mambo ebele. Ngai azwa chance avanda moto oyo Macron aya, moto amemaka ye na car. Nayebi. Soki toyebi ke soit président Tshisekedi aza, toyebaka Tshisekedi aza awa. Hein? Président Tshisekedi, donc vrai moto aza, soki aye, basoda nyonso ya ngole oyo basala na présidence likolo basepela. Donc soki aye, atikala bango pa so mokie 10 000 $, bakaboye wana kaka bato ya fanfare. Soki mokie abi, soki aye, bango so basepela. Ocomprendre? Donc base arrière. Bafanfare ezala presse ya bango to bato bangala. Bamasanga babeta, napesi yo mbote, Marco Mpova. Bango. Rapa bavie na ngai, vraiment maître rapa babetaka kuna mingi ya bato, église na biso ya baméthodiste, majorité bango nde babetaka kuna. Donc toyebi masolo ebele mpo to pembe na présidence, tu vois. Donc base arrière na biso yaki Angola. Basukoi wana eutaki awa. Lelo bacomprendre, ah, sukoi angolais baza bana barusse. Ozo comprendre? Angola yebi kaka na matuza ya baventure. Alors lelo ekei kuna, Congo asombi yango, mais sous couvert neti Angola akomoluka Angola baproblème. Yango monaki Trump era ye azomenace João Lourenço, yo ozonyokola mpe bango obona bango mwana osala boye ava koma président. Bamenace wana mpo bayeba ye ke non, yo nde ozopesa Congo makasi, ye na abebisa bango cope na bango, koyibaka baminerais na facilité ya koexterminer peuple bantu, baremplace bango na banilotique, po banilotique ba batraître dans le sang wana bato te. Ils se trahissent même entre eux. Donc bango basala mosala, basala boulot oyo ya continuité ya konyokola bato. Bango bandima charge wana. Vraiment. Comprendre? Yango basali nyonso, babengisi Jean Lourenço, ake kuna, nayebi kaka bagazaki vie, bamemi pa Macron. Omoni honneur Macron apesaki, bacheval banini banini kaka mpo babongole mutu. Comprendre? Soki bazaka, soki la mama na 6996, bokoki te ajumeau na biloko. Tiselekaka jumeau, zodiaque na aza jumeau. Un jumeau okokomaîtrise te, mon cher, aza mopepe. Quatre éléments ya mokili ezalaka mai, mopepe na moto na mabele. Ocomprendre? So Tshisekedi aza mopepe, un Verseau, un jumeau, un Balance. Bato wana okoka te sa bamakofi na lokuta. Tshisekedi azala na mama na jumeau, donc nde aza jouaka bango rôle neti na azoba, akopesa mpena aspect wana. Nzoka akongoli yo mpena bainformation nyonso aza nango besoin. Ere ozalaki sambeti, tala zero. Tshisekedi akobeta Kagame ntina suka. Tshisekedi akosisa guerre oyo. Tshisekedi bamona yuma wana, obana atika bakamere basala baje na bango epola wana, tu verras, bakofaire sauter bango rapidement. Tshisekedi aotika caméra asala baje na ye. Ayebi sala na abimisi soki na mpasa, tu vois non? Bashole bango bakomi so na panique. Président azoloba te, il prépare quoi? Omoni yango ndenge nini? Bashole, Cenco. Cenco bakeluka Corneille Nanga ti place oyo azoboma bacongolais. Église catholique, protestant basoli na ye. Omoni yango ndenge nini? Mais eza na sens te mpona apesi wana permission bakende. Non, église eza au milieu du village. Te, wana eza so au milieu du village, ekomi na suka ya village. Cenco. Oh. Nde bakende luka nanga. So moto wana ekomi. So na mito batumboli kanda na congolais, babi dimanche oyo baosambela te, zéro mwa bathéâtre. Leo ta mokoni, leo jeudi, jeudi non? Oui. Dimanche ya semaine oyo basambela te. Soki na bacongolais babangi na baambassade te ya baangleterre, banini bakepanza kaka kobanga église catholique, basango mosusu bakozwa bateguruma, zéro mwa bathéâtre. Par rapport ya basalaka makambo oyo, bato bakodaye bafere oyo. Maître, par rapport ya ndenge ozomonela Congo na minute oyo ezokendele, bamusicien bakoki kose comporter ndenge nini? Comportement bamusicien na minute oyo ekozala ndenge nini par rapport à réalité oyo eza na mboka? Très bonne question, David Ewembe. Nasepeli makasi oyo opesi nga so opportunité na canal na yo. Tosala na émission moko une fois, ozo se rappeler? Oui. Nabisaka yo, congolais aza motu moko akoka te. Soki ozwi émission wana, otali yango, c'est comme si makambo tolobaka nga na yo. Yango ezosalama nango kaka lelo. Eya neti baprédiction moko nanosala yango neti lelo ekomi kose concrétiser. Mais bandela émission tointroduire nini na biso? La politique est le dénominateur commun de toutes choses. Si tu ne t'occupes pas de ça, elle s'occupera de toi. Et à moindre détail, vouloir ou pas, de gré ou de force, yo mo te basenko bango bakeluka makambo ya politique. Est-ce que tali bango na nini? Yo nde te bato kuna baza bato mo malamu, bayiba te, baboma te, bato bakoma lokola bananga te, bapatia mateya ya bino. Mais bino baotya so baaccuser bafe banini, bakoluka susu dialogue nini? Donc na église mpe échoué. Soki tokomi na niveau oyo, parce que bateyi mateya ya mabe, bato mito epete, bakomo préféré baboma bato mpona mbongo, biloko mokili oyo ase. Concernant question tuni ngai ya bamusicien, bango mpe ndenge moko. Oh. Est ce que yo oyebi succès oyo Wera azali nango, influence? Yo nanga toza génération Wenge, nous avons grandi avec les Wenge. Wana mpena nde orchestre de se sentir à l'aise, malgré bamikolo mpe ezalaki, mais Wenge, c'est nous. Vous comprenez? Sikoyo tala nanu bainfluence ya bato wana bazalaki nango sur biso. Batengamisi babongwa bato, bato yango lelo baya ya tout, surtout bakinois. Na koloba oyeke ezwi na baprovince na biso le plus proche ya Kinshasa, le bas Congo, le Bandundu. Donc baza na kati ya oyo nabengaka ADN wana ya musical. Donc les gens, pour réfléchir bien là, il faut réfléchir comme un musicien, comme un chanteur, comme un Ferré, comme un Fally, comme n'importe qui ayebana. Même na théâtre, musique eza koinfluence na bahumoriste, musique eza koinfluence na bapoliticien. Na bapoliticien, oui, oui. Vraiment. Donc comme eloka drogue moko autorisé mais mal dosé, moto apréféré ayiba mbongo mpo bakebwaki epa musicien. Nabeta exemple ya Héritier Watanabe awa, dossier ya 100 jours, bamasaro azwi mwana na ye, atelemisi na salon, vertige ya dollar elekeli, aatya babrique ya 50 000, molai ya mwana na ye. Me nzambe ebimi gombe na gombe, ayembi ye ye André Kimbuta. Leo sommet azali soki gouverneur ya Kinshasa, me tala banzela ba Croix Rouge, Kabinda nyonso potopoto, ngungeke ezongi. Me leo sommet baboyi baya musicien, zando salité, tout ça. Bagouverneur ya ville, me otali nano dotation, bateni ya bapolicier kutu mawa trop. Bazopréféré batika policier akengelaka indien na AK 47, arme de guerre. Yo mona mona mboka nini nde baleo sommet wana? O Constant Omar, l'homme moderne, so bapesi mbongo kaka ya bajoueur, ye moto liboso ya kokata bana bato bala mpo ebeta, faut pese 10. C'est ça l'homme moderne. Voilà, wana JB aobwaka ye, ozwi kaka JB, surtout so JB azwi na libanga moluba wana misiki wana kopa baluba te. Banzembo na bango basanjolaka ya bato mwa te, so to basanjola Nzambe ndenge ezalaka, baza bamama na baflatter langue yango ekendaka bien na kosanjola motu, konetola yo. Sikoyo azwi Moïse Katumbi, il sait pas parce que il a l'argent, parce qu'il aime les gens. Il aime qui? Bato nyonso banti valeur nyonso abwaka wana ya Didi Kinwani, suka nango azwa momi na ye. Le pacificateur Vital Kamerhe, suka nango abali su, arebali mwasi na ye oyo azalaki su mwasi ya nani, Didi Kinwani. Tu vois que la musique ekomisi bato ebele. Mpona na chite na ma musique, baexemple napesa: Mandala, le dealer, le Pablo Escobar congolais, Eric Mandala oyo bakangi malheureusement na Espagne avec 200 kilos ya cocaïne. Fally ayemba ye mabe, azongisa mabe. Tozokasa ah, le docteur des ignorants. Nga nokasa ti mpo naza grand professeur ya médecine, naso personnellement e natelemi. Oh, mais lema oyo ye aza mpe kaka bafashatere na biso, aza mpe mokolo ya gravité, mais quel signe? Nzoka nde Pablo Escobar, Guzman deux fois te. Mais ere aleki na musique, bayembi ye, bablanchir ye, parce que musique ya Kongo lokola eza neti blanchisseur. Ere oza makambo mabe, okei kuna, opesi bango mbongo, bayembi yo, bakomisi yo bien na miso ya bato, bato bamoni oti motu malamu. A final, donc c'est un criminel. C'est ça la bêtise de notre musique. Koyemba bato oyebi même pas, oka major moko boye na Mali. Ah, yo bonga moto wana na Mali, ebonga moko wana soki azalaka criminel, obota cause ya kobwaka ye, bakoyina bacongolais. Donc comment musique na biso neti plateforme publicitaire? Oyo makambo ya mboka ye David Ewembe, tu es conscient, toi et moi. Oyebisa ngai artiste nini oyo asa abimisi mutu aleka alobela mama mboka? Bango nyonso bazwi mikila, basani bagumbi lokola bambwa so babi libanda. Bamusicien congolais. Bakoloba nini? Parce que baliaka mbongo ya bato wana. Badossier ezoleka na niveau ya Baza na likambo ya koloba te parce que ils sont complices. Non, mais heure moko mpe baopesaka mo bamessage. Message nini? Nati na Facebook bapesa bamessage. Tika, eza bango te moto akoma nzembo. Kofi ayembi wana nzembo pays na ngai eza na guerre. Nayembaka nzembo lokola nazobondela neti nga moko bazodétruire nga, neti soki nga nakamosala kwa motu moko boye, naosupplie. Non, Youssoupha, Ferre, Innoss'B basali banzembo moko boye na baFally, c'est comme si baolela, balongola bayemba rumba, ekomi bayemba gospel, mais baolela. Mon cher, yo na motetela na batetela, soki moto abomi tata na yo, okokunda ye to faut venger na liboso? Otetelaki mafumba, otetelaka mombu te, yango te. Soki oyebisanga, soki abomi tata na yo, ebembe eza na se boye, etanga makila, okunda ye to venger na liboso? So imagine parce que Kofi, Wera, JB, Héritier, bafabrika bango nyonso basangani, bayeba nzembo neti ya "We Are the World", nde bano bafranc congolais, bato batu ya musée, mona banzembo patriotique. Mpo na Congo. Mpo na Congo na biso, faut basenga banzembo moko fort oyo epesa. Omoni peti wana awa, afini Kagame, omoni peti wana bite mbongi mbongo azofeta maso na diabo. Tosila tanga te mpo ya kolimbisa limbisaka bato te. Faut soko diabo mpenza autorise, soki okoti kaka ozalakisa mbeti yango mama mabele koma bino bakangi maboko. Héritier amona Vital Kamerhe lokola nzambe na ye. Abima lo, abima loba, akoka te mpo mona ye na kobandela wapi kope ekufa nabeta suma tolo te. Donc mpo na intérêt na bango personnel, il sacrifie le pays. Donc bango mpe baza na part ya responsabilité na makambo. Tozela Wera abeta le 15, kala mingi ta mikolo ekende, tomona ye. Totala Wera. Wera aza na concert le 15. Tala Wera, mama na stratège mais égocentrique, atalaka intérêt ne moko, tu vois. Abengisi bana baleki na Wenge, baya batya soko bokoyemba nini, Augustine Ngali to lelelelelele, mboka na guerre. Ozala contre concert ya Wera? Bon, na minute oyo eza faute ya Wera pe te, parce que date oyo oyaki na kopona etombe mabe, comprendre? Oui. Date wana etombe mabe, mais soki aza mpe na visionnaire oyo ambassadeur de la paix, amipesa bakombo wana nyonso, fallait nde azwaka ngo na ndenge ya stratégie moko ya haut niveau. Si moi j'étais Wera à sa place, tele oyo na nga asala, nakoleka ta na média nabi te, bandeko na biso bana guerre, bana front, nga Wera so na leader d'opinion, salle oyo tolu yango, tobeta concert le 15, recette nga nakozwa, nga Wera son, 30 ya recette oyo natinda ngo na ministère ya Défense, basombi ata basoda na biso mai na front. Tu verras so bakongoli bakaya mpo na mama mbongo. Bato wana mbongo okoma bango akoloba te, alingi bapesa kaka mbongo ofele, bato bayaka. Okoyembela biso nini? Yebisanga mpe na ndenge bato, papa, totala. Na ta oyo Aomba nini? Na ta oyo ndenge guerre eza na mboka, concert ya Wera eza mpenza te amema comme concert. Eza il faut, donc nayebi tofaka changer méthode. Kaka bayokaka baguerre ebandi, ya moto ya stratégie ti mais kato babenga ye na courant moko akendaka ye, Héritier, Kakol, Thierry Mobrata na Celeo, kene kene bakendaka courant yango wana. Aye atalaka bitefa na bana nzembo bazulu bayembaka. Mandela mpe azalaka na kati, asala yango oyo Shagi alandelaka ye ntina Kinshasa. Omoi eloko abetaka etouche mitema basud africain, eningisa kora baminiti oyo. Eloko tozela mpo bawera yango na mpo na mboka na bango moko, mayele esilaka, mais mpona kosepelisa baninga kuna oyo eza na rien avoir na Congo, mbango, ocomprendre? Congolais mpona makambo na ye moko mayele esilaka, nazobisa yo. Mpona makambo ya bato mosusu mbangu batiela mayele. Bashole mbangu, omona te makambo etali Congo bazoboya koloba, bapesa intérêt na barwandais, mais nzoka bayele ya kodéfendre Rwanda, défendre nde Congo. Yango mwana mwasi wana molata wana Wagner, en tout cas mwana mwasi wana batika vanda ya mwana. Dieu ne manque jamais de témoins. Ata bosala makambo na ndenge afo, yeba te témoin akozala kaka. Ata na babarele bango Tshisekedi bakosani liboma, moto akomonana déjà azali oyo akoma mboka ati na suka. Vraiment. C'est la vérité. Toi, dans le dernier virage, Kagame, c'est fini. Oboso Kagame akwei, l'unique, le dernier espoir ya baoccidentaux en Afrique eza RDC. Mpona moyen kuna na occident, na ouest, basi babengani bango, ocomprendre? Basi babengani bango, donc bakomo tenir kaka na pays lokola Côte d'Ivoire, na Togo, na Benin. Eza ba obligé biso na Congo tobengana bango? Mais faut ebakisaka na bango nini? Moto oyo ezalaka na azaka traidor, traidor apesaka baembargo, mboka ezokende bien te. Alors ekomi sikoyo mwa jeu moko boye, neti mwa jeu d'enfant en fait. Donc baanti valeur, mboka na biso yana faut ezwa délivrance. Tout le monde akomo gangole mboka, tozo décomposer propre pays na biso. Soki botikela bana na bia ya biso, toleka bato mosusu babosana. To na 2025, ça fait un quart de siècle. Siècle ya durée ya combien? Ya 100 ans nde babengi siècle. Bato ya 2025, donc un quart de siècle, etikali 75 ans po 20e siècle, 21e siècle esani esila. Yo nanga to bata 20e siècle, bana tobota bata ba 21e siècle, ocomprendre? Donc yo nanga tokomona jamais na 2100 toza te, 2070 mazuku nano toza te. Foyeba ngo oloyela bato na jus, surtout 2070 so toza sona bomoi. Vous voyez un peu? Est-ce que Kamerhe wana akoma ata 2050 to 2035, mazu aza su te? Mais azobebisa, atima na libulu po bato baya kobota na 2035 basouffrir lisusu ti 2070. Vous voyez un peu? Bamillion ata so atila, okosala nango nini yo moko? Dispatche, tika mbongo ecircule, baninga so bavivre. Mopere eyelinga yo na yo ozo accumule mbongo, osala nango nini? Mais donc baconseil nini okopesa bamusicien na minute oyo? Bamusicien congolais, naloba yango ntongo, midi, poko, ata bayokaka te, mais j'espère ata moko moko mwa conseil mozonga. Il faut bocomposaka, bochange style ya koyemba, bolongola rumba ya koyembaka bakombo ya bato. Bakomisi musique lokasa dissertation. Non, David Wembe, mandefu pembe, moko moko lokola balona kolona bona. Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça, hein? Oloyemba sujet de continuer sujet mpenza conseil, bango bayembaka nde bato likolo nango mabanga mabanga, nzembo ekomi donc mashukani. Non, il faut bachanger style. Rumba bango bayembela biso na yango te, bayemba bavie na biso bagrand prêtre. Dans na temps oyo basangana, basala. Bayemba nzembo moko boye patriotique, nzembo moko avec rythme moko agressive, rythme moko etinda yo mpena na haine, elamwisa yo. Ya barythme moko teke ya barumba elalisaka bato te, rythme moko solide en fait quoi. Vraiment. Ya donc soki olati ata casque, osimi munduki, ebi ebebe bonga lelo mpena tosala na bayuma o. Bongo mpona bapoliticien? Bapoliticien wana kutu bato baloba te, tolongolaka bantivaleur. Donc pepe nde ekoma, toyebi palin, toyebi na palin, tobuki, tobomi ya bongo po bango esi bakotela bango eza te. Bapoliticien bazwi opportunité nyonso tout du monde. Basali kaka mabe. Basali kaka mabe na mabe. Tobukaka ndako na bango. Soki opportunité alingi esimba, bengaka ngai, toyebi palin, opération ye, toyebi palin. Emona bato tu balandi oyo na masolo ya balabala. En tout cas, félicitations à nous, pour l'opportunité. Ça, c'est mon pote David Wembe. J'espère, ça c'est Duman le prof. Na ba TikTok, bon, na YouTube, na canal na mon personnel. Donc, na qui l'invité pour la David Wembe. Awa, ezali champ moko très élargi. T'as toi, 19 000 quelques abonnés. Je crois que beaucoup s'abonner encore, beaucoup tala émission oyo. Bo tirer moi conclusion ya bien, bo finga te. Bo ça ko finga po o te asali boison si boye na na ka moto kaka, mais on a lobby. Je crois que toucher moto moko. Vraiment. Donc nalinga bino tout, bambote nanga, sans oublier na yo nanu premièrement, na mama, mama so Cindy, nabosanaka ye te, mare moko bien, mokolo esika oyo masa na biso plata nzanza. Donc vision te ya bato toyo bongo besoin bavision ya boye ezokami koréduire mpe chômage quelque part. Vraiment. Donc ekomi mpe place moko boye, bovandi, botourner émission calmement, parce que ya biso ndeko atiaki mwa initiative oyo. Donc je m'avais encore félicité basoda nanga tout, équipe nanga nyonso ya Secourant, ça Risquin Kamango, napesi bango nyonso mbote wana, basoda nanga. Donc olingi olia yaka na bar, omona mpe maître Buba na changeaka baoption, emonaka maître, emonaka yo yebi. Donc c'est un peu ça, sans oublier mwana nanga bébé Kataleya, papa Temboku et na lisusu nabosani Yannick Mavungu, Vungule Vungule. Vungule. Ya mon pote garçon. Yannick Mavungu. Garçon S taille S dans sa sentiment, Christian Shoga, esika sokutana nango ya yango wana. Christian Shoga, artiste. Deux fois tona pas mon cher. Donc boss Seda, 100 000 $, c'est quoi? Cédric Nteka. Cédric Teka. L'homme à la barbe de jésuite, Et le petit nanga fait together, toi ensemble. Merci beaucoup na bato to baaccompagner masolo ya balabala. Donc bokotaka kotaka awa, bozala desi te, mpo awa tolobelaka nyonso. Awa toza na balabala pilelo top dege, olamu elenge ebele. Kota masolo ya balabala, topangana mpenza, tobengana, opesanga position makambo wana. Mais obengi nga te, nayebi na nga te, naa na mposa kobwaka bato te lelo, mais napesi bino nyonso kaka mbote. Onasamba vers vous. Ciao, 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 ciao.